Bonjour, chers téléspectateurs, chers internautes. Bato nyonso bazolanda nga ce moment, naza sikoyo na Bita. Bita oyo eza mboka, eza mboka te, eza toa na kati ya Kinshasa surtout, je veux dire. Donc toa na commune na Maluku, po nyonso eza commune na Maluku, kobanda Menkawa ti mboka Polo, mboka Polo ye na mboka Bita. Après totoba mboka mosusu, Grand Libulu, Grand Libulu, Mai Ndombe okoti. Les amis, mes frères et sœurs, bato bozolanda ngai, ici ça fait beau vivre, ça fait vraiment beau vivre. Donc eza esika moko ba espace verte eza mingi. Eza esika nde ya kotonga, ya kosomba, eza esika malamu. Mpe awa, soki osombi awa, sécurité eza garantie. Donc awa nyonso malamu. Ndeti awa naza na lopango ya moko oyo tosomba déjà awa, euti mpa na ya surnomango ndeki Ngakati. Donc aza parmi bapionnier bazosomba kote oyo. Ici ça fait vraiment beau vivre. Donc baespace verte eza, mapanga kitoko eza wana. Bezosomba wana, besoin ozwa mabele kote oyo, n'hésitez pas, bobenga numéro oyo eza na ban ya écran na bino bao bozotala ngai. Espace eza kitoko awa, mabele mpe eza moins cher. Donc bato boye bolobaka ke kuna boye fo napesa boye te, awa ba 20 sur 20 ozwa yango bambongo moke. Donc oza na 500 $, 600 $, 700 $, 800 $, kobanga te. Donc ya mbongo bato mosusu basakanelaka, baliaka na badivers, mais okosombela mpe mabele na yo, bandi otonga malembe malembe, lobi oavance quoi. Donc tobongisela bana na biso avenir, tobongisela bakoko na biso, bandeko na biso avenir, comprendre. Je suis avec, naza na moninga na nga moko, pétrole okobusana mpe bamono. Vraiment. Je sais pas si oza na commentaire osala. Commentaire osala mpenza eza mingi te. Awa toza na commune ya Maluku, quartier Bita, en pleine Kinshasa. Makadami yango wana ozomona, kadami yango wana. Donc balobi mbongo ya moke ezalaka te, nyonso eza mbongo. Yo nde pesa yango valeur mpo omona ke ezalaki mbongo. Vraiment eza ndenge wana. Donc ato wana Bita, donc bandeko na biso ya Poto, donc oyo eza origine, alobi oyo eza origine. Donc oyo eza mabele. Kosomba lupango na Kinshasa eza kozonga Kinshasa te, mais otie elembo na origine na yo. Donc eza ndenge wana, ça fait partie aussi ya développement. Donc soki ngai nasombi, ndeko mpe asombi, yo mpe kuna osombi, osombi, tokipe quartier moko boye, lobilobi todéveloppe quartier. Donc eza ndenge wana. Lelo bahistoire ya bacommune ebele na kati ya Kinshasa oyebi yango, bama campagne nyonso wana, bamobutu moto balansango eza bacommune moko. Voilà. Mais lelo ma campagne soki okei, bino mbo boyebi. Donc ezala na vision très loin po bénéficier lobi. Ok, merci, yeah. Modernisation ya mboka eyebanaka kaka na bana mboka, comprendre. Komona basite, basika bakitoko boye, eza na bato bazotonga, bazotonga, na bato bazosomba. To profiter yango oyo, bandeko na ngai, nazoyesa bino vérité, bondimela ngai. Donc bajeune lokola babiso boye bazopeye baplan kote fort awa. So opeye no malembe malembe, ozotonga no malembe malembe, eza pe te lokola omona ndeko kuna mpe azotonga. Eza pe te lokola o osomi mabele, nolobi kuna bamela yo kote contrat te. Awa na quartier Bita, précisément na commune ya Maluku, biloko wana eza te. Si tu achètes ta parcelle, oza na garantie à tout et pour tout. Donc bomoni, nalakisi bino lupango oyo mutu ndeko moko asombi, nde azotonga malembe malembe, nde mpe azocréer babiloko ne kuna na kati. Donc ici ça fait vraiment beau vivre, makambo malamu eza awa. Mais tozo continuer toujours kovisiter, vous allez aimer. Donc soki oaime, osepeli, oza na mposa osomba lupango kote oyo, tosomba mabele kote oyo, obengi biso kaka na numero wana, tokoconduire yo ti awa, ti sika ezali, mpo oyo moko apprécier en face to otindi mutu moto apprécier mpe omona ke ekozala normal. Parce que awa mpe na domaine ya mbongo, awa mbongo eza moins cher, mabele osomba yango na moins cher, oza na facilité ya kosomba mabele awa na moins cher. Donc soki kaka olingi, oza na besoin osomba mabele, ozwa ba 20 sur 20, ba 40 sur 40, bandenge na ndenge. Obengi kaka biso na numéro oyo omona na se wana, tu nous appelles, préparer kaka droit de visite nde ezalaka. Tomemi yo ti awa, biso moko towana libende na biso jupe wana bozomona, tomemi yo ti awa yo visite mabele. Donc toforce yo te, mais fo yo moko yo omona nanu. Soki omoni, omoni mpe bato bayoki mpe batémoignage ya bato, mpo kaka mingi te tokozwa batémoignage ya bato oyo bavandaka awa, bakoexplike bino. Check, bolanda quelques images, bolanda mpe quartier yango ndenge ezali, bomona mona yango, et on se retrouve tout juste après. Donc en passant déjà, tika napesa mbote na bato nyonso bazotala ngai, l'honorable Edi Iyeli Molangi, papa ya bapapa social. Bisika boye nde ye soki azwi bisika boye, donc oyebaka ekoma cité Iyeli mpo ye dégâts. Donc napesi ye coup de chapeau. Je salue le directeur Christian Boulu, pourquoi pas. Napesi mbote na masa na ngai Fiston Doli, napesi mbote na master na ngai Golari Mbimbu, motema ya Flavia Mampila, papa na Gift Mbimbu mpe Moïse Mbimbu. Napesi mbote na la Cléopâtre, la reine mère, ye na obenga ye double revolver, moto afandisa motema ya H plus H ntango kati ya Matadika, la Cléopâtre, mama na Alvaro ntango, pourquoi pas bamairon ekosimba kosimbaka bomona population bango oyo baza derrière nga. Towana biso kaka moke koto, mais makambo ya bien ezalaka koto, ça fait beau vivre. Donc Rodi Kiala, mon général, je te salue. Synergie mobimba, napesi bino mbote, nayebi ke esika bozolanda nga boza dia kosepela. Redi Bukaka, Kevin Mwanza, Milor Samba, Movi Kapata, capitaine de l'équipe. Esika ozwa nde mabele yango oyo, botala bino mo bomona. Donc mutualité mpe kozwa mabele koto oyo, makambo ebele evandi. Donc biso mo todécouvrir yango na cordon, makambo malamu eza koto oyo. Donc botalatala nanu quartier e bokosepela na yango fort. Tokolakisa bino kaka na kati ya émission. Nayebisi bino, bohésite te, bobenga, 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 bokosepela. Tonomema bino ntina mabele mpe bozala dessus te. En tout cas, merci beaucoup. Check, bye. Oyo refuge kinga kati. Bana King partout bozolanda nga, c'est net moment. Awa toza na Bita, eza mwa demi village, mais eza non loin ya Menkawa oyo toyokaka. Donc aéroport Ndjili, dans 40 minutes oza déjà kote oyo. Donc si ça fait beau vivre, baoyo nyonso bazolanda nga, c'est net moment. So oza na besoin ozwa baespace ndeti boye, mpo baespace verte eza trop. Bana Poto surtout, baoyo bozotala biso libanda, eza esika ya malamu ya kozwa awa bisika bozomona boye. Oye asimbi kisi. Bonjour papa. Ah toza na mboka nini? Ah toza na Bita, plateau de Bateke. Plateau de Bateke. Euh. Na commune ya Maluku. Commune ya Maluku. Toza kaka na Kinshasa. Ah eza bongo. Eh bato nyonso bazolanda libanda mboka na bato bana kini bana posa baya ko investir awa koloba na bango. Nga na boya te baya tosangana tosala misala oyo bakokota zamba kaka bango oyo bakobanda koteka kaka bango kaka. Hmm. Ah. Liloba. Liloba eza nango te papa. C'est la place ya là, c'est la place. Ouais, toujours na cadre ya ko faire visiter bino euh, mboka Bita donc euh, quartier Bita ah, toloba bongo parce que toza na commune ya Maluku euh, précisément oyo bato balobaka plateau de Bateke. Bon, nous sommes là, tozolakisa bino ba espace comment est-ce que ezaleli. Yo moto oza na posa osomba mabele, osomba lopango, venez nombreux, bobenga biso na ba numéro oyo, bozala déçu te. Ici il y a la sécurité, il y a tout. Ah, kimoyibi eza te mpe ba escroc ba escroc kaka bato baya te. Donc ici awa eza bisika moko nayebi te, okozala vraiment déçu te. Eza bisika moko malamu. Bino bato botala biso libanda mboka, ba prêtre ebele bao bana Matadi, bana Kin mpe bao bana ba Mwanda Boma, bao bana ba partout partout. Eza te kaka ke bato baa na poto nde baa na posa mabele, bato baa na Kinshasa mpe koki koya koinvestir. Tolotaka ba Bandal te, ba Ngiringiri te, ba nini Kasavubu te, totalaka mpe kote oyo eza malamu. Awa ba staff ya malamu. Donc eloba yango ye moko boss Nzila, Nzila Metal, motema mama Sabrina, mama Sabrina mwasa pembe. Donc awa nde bisika bato bazoya kovandaka, mopepa kitoko mon cher, nakosa bino te mes chers, awa makambo malamu ezali. Donc endroit moko eza paisible, donc awa kitoko kitoko. Donc yaka kotonga awa, okozala déçu te quoi. Déjà tokomi presque na macadam, donc macadam yango wana mituka ezoleka déjà, eti bazosakana. Donc makambo ya bien koto. Donc tout ça se passe à l'amiable. Awa motuka ekoki koleka facilement parce que na entrée déjà yango oyo, entrée déjà ntango ozokota kaka na entrée mamo directement oke toda baveni yango buna yango kenda tout droit ti na ba prince. Donc c'est ça, je suis en train de vous montrer espace, espace bozomona espace baro yango bozomona na nsima na ngai. Donc espace un jour c'est Sabidimbu bozomona. Donc place oyo esalaka loyenge fort, donc ngo baleyaki kote oyo makambo bien esalamaka déjà. Donc awa toza na macadam oyo route nationale ekenda ti ba Bandundu. Donc c'est ça, check, tozo continuer toujours. Toza bino, toza na Bita. Sikoyo bato nyonso bazolanda yo, kokoyisa bango awa bovivaka ndenge nini, vie na bino ya kote oyo? Vie ya poto par rapport à Kin, vie ya awa eza cher makasi par rapport à vie ya Kin. Vie ya awa, bon, biloko ya kolia eza mpasi, komela mpe mpasi, courant eza te, tozovivre kaka ndongo na bavie moko médiocre. Bon, mai mpona ozwango ozwango ndenge? Bon, mai tozwaka na 7 km na Bita, tosombaka kuna bidon moko 100 francs, toyaka koteka awa bidon moko 500. Ok, soki bato batie bino neti forage koto kolela ngo fort na moni. Forage so batieli biso, en tout cas esala bien makasi na population parce que na mboka na biso mai eza te, donc tozokende kosomba mai na 7 km po toya koteka awa. Ok, merci beaucoup. Ok. Papa, j'avais transport. Tata gap kama. Mituka yango ezokende Pascal donc awa oza mobimba donc nzela eza mafuta. Bazali te babukana deja bayebi fo bakota na kati ya mapango oyo eza balabala omoni banda awa oyo eza 30 sur 20 ya kondima kende mpenza tutu omona borne moko ezala po eza borne eza te bao lupango ya conflit oh. a ah, borne ya brique ya carré ya makasi kende te te nyoko soki Borne mosusu yango oyo. Nyonso to eza mpona kogarantir kaka déjà fondation ndeko déjà asali awa, ça fait déjà du bien. Oyo eza je crois 20 sur 40 yango ekenda donc c'est ça. Ah, soki oza awa déjà oza dans le bon. Donc oyo eza avenue, avenue eza 6 mètres. Donc avenue eza avenue eza 6 mètres. Donc de part et d'autre, gauche droite. Soki tobimi boye toke tout droit ti na macadam. Donc macadam eza à 15 mètres na biso. C'est ça.